Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakati à Masolo. Masolo est une analyse. Nangina lobela ba incident oyo isolé kanakati à communauté, ya ba musiciens surtout entre Ferregola, Inosbi, Seleo, Lelo, ba tuebele ba komiko sala ba émission ya kofinga Rebochulo pendant que aza mwasi ya mutu. Na kupesa mbote na kuprofite pe na kupesa mbote na bande kuna nga oba linga ka analize na nga ba Joel Ndelo, Joel Mbembe, bino tu apasa par Achille Baloume, le meilleur réalisateur, sans oublier ne kona biso Jizo, bino atuboza kusala makambu po mizike na biso ya Congo ekende toujours liboso. Toyoki nzembu direct nzembu ya piaka oyo Inosbi aza kuchela biso elelo na ye pona bande kona biso baza na Congo baza ko souffrir en tout cas nzembo moko kitoko toko salela ngo analyse dans les jours dans les très très prochaines heures après sortie ya nzembo na tongo. Alors je suis fier et puis également ya kolobela sortie ya répétition ya ndeko na biso nani mama Sisi na niveau ya France wana pona ko préparer nini concert na bango ya kafu kafu na niveau ya Genève wana le 25 novembre o eza kuya. Alors tokozala wana toujours pona ko savourer ba mélodie ya sika mais loko za ko sala pasi bandeko na motema. Comment on a été bagoulois bazako bosa na ke eza na monde eza déjà ko évoluer erboza ko lobela rebo sans respect attaque moi si abatu ce qui fait eza ya solo ke eza ko produire ye que signifie production contrat eza la kapé na suka ce qui vraiment eza ya solo ke fa faire muto abimisi ye babimisa ka mutu ndenge nini. Est-ce que babimisa ka mutu boy ko tia nzembu na chaîne ya faire et komi production to lobela makambo a production nanu so ki faire pena ya solo ye mutu a produza nani rebo na orchestre na ye wana combien de musiciens bazawana na pourquoi atikala ko produire mutu te boko ya koloba fali deja assez sala production ya F victime babimisa nzembu na label na bango. Sika feri, abimisa nani, apare, boza koloba, boza kukangamana kombo ya rebo, boza kukangamana kombo ya rebo makasi. Apare rebo, abimisa nani, pobo kuprane ke makambwane zalaka ya solo te, zalaka badelire kusepelisa feri, me abimisa rebo te. Rebo zalaki figirante na, ya naba klip ya feri, ko zala figirante neve padi kuprodure mutu. Rebo aza chanteuse abimisi nzembo ayebanite aza nanu ya sika abimisi nzembo po ba kolaboraka deja na feri na ndenge ya kozala ya nini figurante na banzembo na ye basali nzembo bachiango na face na nini feri asali neti kobimisa nzembo ose wana nde ko produire mutu ko produire za bozana mboke na mutu na studio bobimisi banzimba mbongo a promotion bosali boy na boy fere ye moko aza incapable kusala promotion ya nzembo na ye aza incapable ko me produire oke ne ko produire mutu tozala na una logique o mutu boza kufinga wana o rebu chulo boza kufinga aza mwasi ya bato aza mama soki ba condition o eza kosala eza ko permettre te azala lisusu fie oyo boze ko yeba kala aza mwasi lelo aza na mwana boza ko forcer likambo pourquoi faire aza on dirait mutu moko ya jalousie on dirait abimana basite mwana muke wana so okomi ozokangela ekanda pourquoi nzembo aye asali sio na album parce que soki botali bi album ya liboso volume 1 ya dynasty ekenda wapi nzembo album ebunga na ngona réseaux sociaux ebunga na ba plateforme nyoso. Mais bandeko na yo oba ko tia yo poa bota lesika ingratitude za kobima pona kaka rebo chulo te pona batwe bele
Batu wana nyoso, voli meza yeko simbate, batu yana ba yeko tia yopua. Serge Mabiala alobi, biboza kufinga Serge Mabiala, bofingi ba jidete, bofingi ba seloke, bofuli bango, bazalaki ya kukufa, bofuli bango, bazalaki penda ya kunini, bayoka na kite. Soki bazalaki ya kukufa, bazalaki koyoka na te, fere ngaki ya imba na bangote. Fere ya imba ki Valeria batu wana, po a imba na bango. Sika ye boza kofinga mtu lokola Serge Mabiala, na kena nuna ba entre parenthèse. Serge Mabiala na mtu akoloba ayemba kabiente. Kozala na sikse, fere alekiba mwona sikse muke, me eza kolbateke alekiba mwona koyemba. Soki ba fere aporte shwa na ye pa Serge Mabiala, paske ayebi kapasite ya Serge. Bango nyoso, baza na sikse ya kokende sikse makasi makasi te eza la fere, eza nango bongote. Eri bozako etufe batwana nyoso. Awa bolingaki bolo bela maka. Pourquoi bozoko nakoyana makambo ebele menaza ko mi protéger. Sole wanga lubaki ki bafuti yete. Muto ata mokote afungola ki munoko kofkende kofinga sole. Parce que boyebi yeso ki azanani. Bobanga ki ye. Bozoko satake na batu ya bozo banga sole wanga. Sole lubaki feri abenga afuti yete. Aye mineti kamaradi. Sika fubo kopran ke batu ebele kuna pe baza bafuta makite. Eza faso kaka mutu na mutu na pari na ye. Force na force. Serge Mabiala bi. Bino bozo lubake. Se feri afuli Serge. Serge pe alubinga pe na fuli ye. Bofingi ye. Papa. Boza kufinga n'importe ki. Tout le monde pour nabino baba golo bo komi ko finga n'importe gere o boza ko lukisa e ko ya ko détourner bino na promotion parce que promotion nabino za la kanango ya 10 semaines après 10 semaines mis magam nabino e silak 10 semaines déjà c'est le qui bota les sika boza lelo bo komi ko kota na ba polémique ba polémique. Awa nanu batu ya ino spiba za koyoka bino nanu balobite. Elba kubanda koloba. Bino boza kuangaje geri na bana mike. Boza kuangaje geri na bana mike. Bana ya ba doke mutu. Fere azana ba 48 ans. Aza kuangaje geri na mutu ya 26 ans. Sika batu baza kusuteniri mwana 26 ans wana. Bota la batu balobe la kaya. Bana mike. Sika bana mike wana ba kubanda kumanke respe na fere gola. Bino boko sepela. Fere. So botali bina iba lobaka. Azalaka engra naturele nature ya feri. Ata so to lobelaka to sepelaka na miziki na e. Me aza de nature. En engra majna na logika azalaka engra na naturele. Na ki nature na e aza engra. Eza li kambu ya lelote. Asa l'ingratiti de pa kufio lo mide. E pa ya wera tomona ngona batu ebele. Sika so bobandi ko finga. Rebu. Bobandi kofinga rebo bokomi koloba bokomi koloba na batata mikoloba zosa la analyse na kombo ya rebo rebo atikala jamais kozala pronini fruit ya fere jamais parce que ayaki soki fere azwaki yenete figurante c'est que déjà ayebanaki bazwaka n'importe qui te kozala figurante na clip azaki toko aza présentable aza na taille et puis fere monaki ke mutuana ako ekosimba na ba clip yango asenga kiye. Sike komi osenga nga nazala na klipe na yo. Me frebo pe o retour basali liye klipe. Banini basali liye nzembo. Sika mungani muta produri mwenenga. Tolo ba pe visibilite ya rebo. Fere pe azuaki azeko kunini. Kudembe la na visibilite ya rebo. Ifo tolo ba pe bongo. Paske rebo na pa selma. Fere azuka autika na kolala. Ate alobi fere nani rebo ya. Ba kumbia de basi baza kuna meko pona rebo. Se paske ya mwana ipe rebo azana makambo. Doke soki azeko ajembe laki na nini na bote ya rebo. Po bache na ba klip. Doke yepe de returu apesiye achelye nzembu na nini na feri gola na ewana. Toki botali pe rebo ya tawana. Depuis que rebo akata relasyon na nini na soki la bele ya feri. Leo rebo akina musika. Depuis que azalaki na label ya feri. Akina wapi na ba concert. Abeta place nini. Obino boyebi ke rebo akindeki na concert. Abeti na label ya rebo. Me depuis akoma independent. Azan akoma marie.
azana mobali, mobali aza kwa sime, naza kwa sime, kaza kwa sime makambu mususu ya miziki na ye. Toyebi manajeri ya rebu chulo, toyebi ye. Sika soki, depu ya koma independent, miziki na ye eza kutambula kuleke sika zalai kuna. Sika yoko lubanini. Botika baloenge ya pamba pamba. Botika bagere oyu boko kukate. Paske bino apari kufinga, kufinga kaba mama ya batu. Ozongo na mtu mkolo, swa dizaza mkolo, batu ebele baza kufana na Londri. Boba balubela kafiri. Baza kufinga ba mama ya ba Charlie Prince, baza kufinga ba mama ya batu. Doke sako yoka soni mutaye afingi kaka. Doke bawana nde, bino ni boza sirke, boko koka kumba kontri rebo chulu. Boza vrema siri. Soki boza siri, boza la prepare, paske ezana batu ebele baza koyoka, pe baza kolanda ba emisyon na bino. Donc, ce que la guerre est nini boza pre na guerre, bo annonce guerre, eza na batu baza pre, baza prepare déjà pour na ko répondre na makambwana. Ce qui boza ba devergonde, inosbi rebochulo, baza ba devergonde te baza pose. Boza na jalousie, ya ko mona inosbi na mwasi na erebo. Chaque chose a son temps. Tant oyo rebo azalai ko vivre netif, mwas, neti single, neti célibataire, eza passé. Lelo, asi a changé vie, akoma mwasi ya, akoma mama ya. Ozo mona, azana, akoma dija na ba makambo mususu, na ba linye mususu. Erbo za ko memaye na ba polemike oyo, eza vraiment na niveau na yete, rebo apesi bino nzembo, apesi bino mungongo. Show apesi bino mungongo, apesi bino nzembo na album. Soki bosali promotion ya nzembo wana te itali bino paske bino nde boza kubenefie na mbongo wana. Soki zalaki nzembo ya rebo nde botia nzembo wana na chaine ya rebo. Me komeza nzembo ya feri. Donc rebo chulo asali si feri. Po ba retombe wana nyoso eza na kombo ya feri. Eza na YouTube ya feri. Batu bazako yoka eza na Spotify kwa zala ya feri. Feri mtu bazako ganye. Donc mtu apesi ye chance eza rebo chulo. Et puis bande kona biso eza la JDT. JDT pe akabeli apesi quelque chose na vie ya feri gola. Bakabeli paske ba audio mtu wazako yoka mungongo ya JDT. El bazako telecharge nzembo wana eza parti ya JDT mtu apesi feri. Foko zala na logika kolobaka pe merci. Olea kofinga kabatu boza la na esprit ya ko analize pe makambu. Sur tous les plans. Avant de koloba n'importe quoi et puis porter ba moane ni analyse positive sur les gens na makambu nyoso oyo rebo asali na via ya fere gola bozata na espoir koloba merci te asala ba clip apesi nzembo na studio ayembelie bozomo bozo se plan ngoka kate inosbi ayembela pe fere. Nzembo wango pe na kaka na nini na YouTube ya Feri. Feri aza kulia mbongo wana. Bosibo yoka Feri. Bo eske Feri asia yape na na. Eske nani inospi asia benga Feri ya kuyembela ye. Me Feri amona ki valer. Artistiki ya inospi. Amoni valer. Artistiki ya rebo chulo. Yangu wa bengi saki bango. Kombe de minisi baza na kungo. Me aporte shwa na bango. Kote apporte choix na epaba ya rebo na inosbi c'est parce qu'il dit que nanu un inosbi ko pese makambu rebo chulo pia ko pese makambu fera za na États-Unis bino batu za na posa ko lobela feri fera za nzambe yeba lobela kae kaka ye mobutu mobutu sukisa ye ba concert na ezan États-Unis bolo belango ba botal bolo bakape ba place aza ko betela ngo parce que adversaire na ye obolo baka adversaire na ye aza ko akinda ke États-Unis na ba concert ata soke za ki recitete mezalaki na ba salle à spectacle fali abete na États-Unis na salle à spectacle faire azo beta na États-Unis na ba salle ya fête il faut ko sala ba différence wana alors. Soki bolingi ko zongisa guerre ya compétition entre Feri na inosbi ekosimba te parce que soki botali téléchargement
visibilité, banzembu, ba sorti, inosbi a le cas déjà faire na musika. Ba place inosbi a beta faire na na beta a beta ti. Mais si kanyo so faire a beta, azo beta, inosbi déjà beta ba place wana. Donc faire azana no sima. Si kayenne mutu bozoke ne kotia sima, fali paske na batu ya lilo, nga lo baga na kanga na bomba kanga na makambute. Après Fali, ils ont inosbi na génération alilo. Après Fali, ils ont inosbi. Les deux personnes oyo, nga na lobaka so bazalaki na dani dazaki na bazaya koyokana nde baza musika. Mata soki fera ko yaya komikotisa kotisa. Feri nga na za ko chabino na za ko chela na me akupe. Album héritier et que tout ta album na yo nyonso héritier ato lobinini héritier na ndenga yemba kinzembo na soki na la casa soki nani wana et puis intervention na ye na nzembo ya rumba forever oza pembeni ya héritier te héritier ko yemba ayembi bien ko lekayo wana na kosa yo te fe bino ba gulo bo ko silika c'est bien mais faut ko lobaka vérité. Nanzembo wana ndenge toyoki ba intervention fere aviyembi bien ta mukete comparer na Ericho Tanabe. Sika album oyo bimisi pande yango deja 2 semaines soki 2-3 semaines ezo si la mutazo ka bazolo belango lisusu te. Préparation ya pamba ya concert ya Fali elimwisi makamu na bino. Bozela album na bino oyo soki Ericho bimisi album encore zolo be komimaka na ane oyo. Bozela wanande tokoyoka bilobela na bino bien nga mtu na bino na soki makambu ya rebo ndebo zokote la pena makasi boza la pre ya kusiporte baku paske baku oye koya na unano boyokate ekobima na barizo sosyo abona tander salie.